Bokonzi ya Mobutu ekpei na Congo, na Zaire oyo ekomi Congo. Bato lokola baHonoré Ngbanda, bato balingaki bango te. Moto moko alingaki koyoka ye lisusu te, mpo bazalaki tenu pour responsable na masituation nyonso ndenge ezalaki na mboka. Alors ntango ata koya akomaki babuku, moto moko akebaki mpenza na babuku na ye, azalaki mpenza te. Makambo nazoloba yango sous le contrôle ya moto na moto. Soki eza lokuta, bokoki kocorriger ngai, mpo soki nalobi mabe, bozongisa ngai na nzela na komilela, mpo naza mpe mosali na Nzambe. Nakanisi nazolinga naloba solo solo na Nzambe. Moto moko akoki kotanga babuku na ye te, moto moko akoki koyoka discours na ye te. Bino bato mabe, bobebisi mboka, bongo bokoloba nini awa libanda? Botika nano baninga basala mpe tomona ndenge oyo bakoki kosala. Elingi koloba ke lokola balobaka na lopoto, image ya Ngbanda ezalaki kopasser te kati na opinion. Ebongaki ete apona mwa bato oyo bakoki koningisa mwa moke na bameeting, na bamasolo, na makambo bongo to mosusu, mpo te bato bakeba mpe mwa moke na Honoré Ngbanda avant ete tolancer Apareco na 2005. Ebongaki totravailler bongo. Bato bayebi ngai bayebi ete toorganizaki na 2004 d'abord prise ya ambassade, tooccupaki to ambassade. Bato bayebi eloko nini esalaki sur le plan médiatique. Nakoloba likambo ya prise ya ambassade wana nsima lisusu. Bato bayebi ke toorganizaki baconférence de presse, notamment na bato lokola baHenri, bato lokola baSamson, bato lokola baAkangagbula Rigobert Paul, oyo tointitulaki yango "Le profil du prochain président de la RDC". Profil du prochain président de la RDC oyo toorganizaki, en fait tozalaki kotia qualité ya Ngbanda mpona kolakisa ete moto akoki kozala président ya RDC, il faut azala. Totie nde tozolinga kokɔtisa Ngbanda kati na mitema ya bato sans que totanga nkombo na ye. E progressivement likambo yango esimbaki. Natamboli poto mobimba mpona kokende na kosimba mitema ya bato. Ndenge bayelo poto balobi te, kosoigner image ya Ngbanda na ye. Voilà, c'est-à-dire que les produits, hein, entre guillemets, Ngbanda devait être achetable, devait être comestible. Donc il fallait topotabiliser ye, akoma mai oyo bato bakoki komela na kimia sans que bamituna motuna, parce que ça ne passait pas. Bon, sikoyo natamboli. Wana ye ayaki conscient nango? Azalaki conscient nango te. Ye ayebaki mosala oyo tozosala, eza makambo tofandi na mesa. Ayebaki te ayi moto mai oyo bato bakoki omela te. Mais c'est pas pour rien que Te, natuni bongo mpo moko mosusu alobi ayebaka ata te te baka kobenga ye Terminator. Ka bana na ndako, moko mosusu babi: "Tata, yo oyebi te te boye." Lokola te moto moko aki koignorer makambo mingi, ayaki koleka nzinganzinga na ye. Ayebaki te te ali mai ya komela te. Te, mais mama Mimi, toza na poto, toza na lola te. Makambo oyo nyonso ezali na mokili awa. Batémoin bazali, toyebi bana mike te, toyebi lelo oyo ata l'image Mobutu akufa, mais moto alati masumu ya Mobutu nyonso nani? Alika ye moko te. Voilà, alika ye moko te, mais oyo abimi nango nani? Parce que lelo mwana ya Mobutu aosala kuna. Ye akoki kokende kuna te. Mpo ya nini? Ozomona eloko wana elingi koloba ke il faut toyeba yango malamu, tozwa makambo nazoloba ezali histoire. Image na ye ezalaki kopasser te. Bato balingaki ye te. E moto azoloba na bino eza moto anyokwami parmi bamosusu. Nanyokwami mingi mpo na koyingisa elengi ya Ngbanda kati na mitema ya bato. Natungisami mingi, ngai nalalaki pongi te, natambola mingi au point ke mosala na ngai oyo nakomaki kosala kolela. Ezalaki te, naliaka kpanga te. Nzambe azomona ngai, nakoko moto moko akoko Ngbanda futaka te. Nazali kofutama te, nazali kosala yango mpe mpo na mbongo te, nazali kosala yango par conviction. Omoni, donc naleli yango kpanga te, natamboli par conviction, parce que je pensais que ezalaki une occasion mpo na tosikola mboka. Nayoki olobi oyo na passé, "je pensais". Toloba te si okanisaki, elekaki, okokanisa su bongo te? Bongo te, parce que lelo nasi na démissionné. Po? Na démissionné parce que omoni makambo biso tozelaki ete esalema lolenge ebongaki, makambo yango esalema. Nini ebongi te? Mingi koleka demokrasi, mama Mimi. Loka bofandi na radio awa, yo ye. Okuti batieli yo micro te, yo nde moto oinstalle micro? Te, nakuti. Yo nde moto obeti babouton? Papa Jasmin. Alors ntango Jasmin atie micro, yo olobi te. Est ce que yo osali nyonso? Yo okoki kosala makambo nyonso? Te. Sikoyo ntango tozosola no na micro, azali nani? Papa Jamais aza na biso awa? Papa Jasmin aza na biso te. Jasmin aza na nsima kuna. Ezali. Est ce que ntango tokolobaka émission esalemaki, tokolongola ye? Tokolongola ye te. Mpo na nini? Eza équipe. Ozomona, moto nyonso azali na mosala na ye, moto nyonso ebongi bayoka ye. Okoki te, ntango bozali na équipe Mazembe, bango wana bagagner 5-0. Eh, bagagner. Mais Mazembe Etumba! Oyo baganyaki mbala eleki. Bongo oyo sika Bakogagner, eza likambo te. Bakogagner mpo Angleterre baganyaka. Tokoba na biso. Nazoloba ke bango wana bagagner, est ce que gardien atiaki but? Mais ntango balobi ke bagagner, est ce que gardien balongoli ye ke yo loko otiaki but te, yo gagner na biso te? Équipe, ata moto moko agagner, ezalaka likambo ya bato nyonso. Mais ntango yo okoyoka baninga te, okoyoka toli ya baninga te, Apareco ezali oyo ngai nazobenga lelo le temple ya unilatéralisme. Okosala makambo nyonso yo moko, oza komettre bato devant un fait accompli. Lobi bokolamuka boye, baenyele babandi koloba na site ya Apareco. Baenyele banani? Ngai responsable ya organisation, mobilisation et propagande, nazali informé na likambo ya baenyele te. Namoni ye aza koutiliser instrument oyo ngai normalement il faut na gérer yango, baza koutiliser yango, nayebi bango te, natuna motuna te. Yo okokɔta en contact na bato, tozali na ba il faut naloba likambo oyo, tozali na ba nous sommes dans le Grand Lac. Lelo soki olingi kosala likambo, yo ozali olingi osala likambo, okende kozwa biloko ya ba nord coréen, eza normal si mokili mobimba kobwaka yo, mpo babi ke bato wana baza bani, mokili mobimba kobwaka yo. Sikoyo toza na région ya Grand Lac, yo okende kobanda kosolola na bato lokola bainteramo, eza normal pour que lobi olobake Barwandais bakoti na mboka na biso, surtout opesa bango baargument ke bosala bongo parce que bainteramo baza na mboka. Totuna motuna te, tofanda tokangi maboko, totala makambo ndenge oyo. Alors soki ezalaki tozosala yango en groupe, mais biso nyonso mpo toyeba yango, banani oyo toza na bango en contact pour que tosala bitumba yango ndenge nini. Mais yo koprendre contact na bato biso toyebi te, soki babandi kokangakangakangakanga biso awa, tokotala na efficacité yango ndenge nini mpona kosala likambo? Yo osala makambo yo moko, la responsabilité ya bato nyonso. Elingi koloba nini? Elingi koloba ke ntango bomoko ezali te, eza danger. Alors j'ai compris ke Apareco ekomi temple ya unilatéralisme. Soki bozali en équipe, que les choses se passent en équipe. Okobanda kosala makambo yo moko te pour que ale la responsabilité bato balata yango bato nyonso, alors que yo moko moto osali faute. Non. Alors ntango ozomeka kotuna mwa mituna oyo ke papa, likambo ndenge tobandaki na yango ezalaki boye te, tomeka kosala makambo, totambola mpe mwa boye, tala ndenge ozali boye, tomeka mpe te. Alors soki ozoyoka, bazoyoka yo lisusu te, eya na ntina ofanda na makambo ndenge wana. Toyeba te soko tolandi yo malamu. Oyo bato bangangaki, balobi te Mobutu dictateur, nde yango oyo ezongi lisusu na Apareco. Te, Ngbanda nde alobi oyo ye alobi te, bato nyonso baloba amen. Oyebi, nazali moto ya liboso, parce que na moment nazoloba na yo, basecrétaire exécutif nationaux nyonso bakenda, natikalaki ngai moko. Oyo ya presse akenda, oyo ya affaire extérieure akenda, oyo ya chargé ya bamama akenda, oyo ya nini, ya diplomatie akenda, natikala nga moko. Moto moko akenda aloba aza te, parce que bato Mpo nini nyonso baloba baza te? na somo. Somo ya Moto nani? akoki koaffronter Ngbanda azali te. Mpo nini? Somo. Somo ya Alors, nini? Mpo Ngbanda, moto nyonso ayebi te aa na monduki te, azali na arme te, aa na eloko te, bokobanga ye mpo nini? Eloko nazomeka koloba na yo eza boye, mama. Nga aza mosali na Nzambe. Soki eloko eza malamu, nakondima yango. Soki eloko eza mabe, nakoboya yango. Soki ata yo ozali monene ndenge nini, soki osali eloko ya mabe, nazali wana te kaka lokola militant, nazali mpe comme une autorité morale. Soki ozotambola mabe, kokanisa te ete lokola yo ozotambola mabe, ozali na ngai elongo, ngai nakobetela yo maboko te. Nakotraiter yo de la même manière ke naza koloba na bato oyo baze na mboka kuna babongola. Donc. Tokomi nano te, mozoboya koyoka toli ya bato oyo baza bacollaborateur na yo. Bongo ntango tokokoma, eza nde boni? Alors, ngai nasali politike te mpo nakende koétablir dictature. Nasali politike mpo ete bato oyo baza na ndenge ya koloba te baloba, bazala mpe na makoki ya ke makambo oyo bazoloba, soki etelemi na nzela, bato bayoka yango. Bato bakenda na kimia, moto moko aloba te. Nga nakoki kokende na kimia te, parce que Apareco eza ya moto te. Nga mpe namona mpasi mpo ete Apareco efanda, etelema. Natambola mokili mobimba, ti na bamboka oyo na Afrique, mpo na kokende koinstaller Apareco. Donc nakoki kofanda te lokola moto pamba. Makambo ebandaka koyela ngai, babandaka kotuna ngai motuna yo bwe di okozwa contact na bato na likambo. Yo oza mwasi ya moto, mama Mimi. Yo okende kozwa contact na moto libanda, mobali no ayebi te. Elingi koloba ete boza na union te. Na kati na union, soki papa asali likambo, fa aloba na mama te. Soki mama asali likambo, fa aloba na tata te. De sorte ke soki ata motuna eye, boloba bino nyonso liloba moko. Okoki kopesa biso mwa ndakisa moko ekolakisa te yo ozwaka mokano boye, ye aboyi yango, to ye azwaka mokano boye, aye koyebisa yo ntongo esi etana, bato basa alia, bato basa amela, bato basa atambola? Tokoki ozwa mwa ndakisa? Bandakisa eza ebele. Eza ata makambo moko. Bandakisa eza ebele. Nalingi napesa yo badétail te, parce que omoni, toza bato mikolo, toza bato mikolo. Napesi yo kaka ndakisa. Bon. Bofandi, yoka, bon, groupe, bofandi na groupe Apareco, eza groupe, hein? Site ya Apareco, bolamuka na ntongo, communiqué moko ebimi. Biso bayenyele bango wana, toboyi benyele te, baa bandeko na biso, très bien. Mpo na bato oyo bakolanda biso bayebi benyele te, okoki Baenyele olimbola elingi bango? koloba bato oyo basimbaki mandoki na Équateur pour ke basala likambo moko to mosusu contre gouvernement. Ebandaki ke ezalaki makambo esalemaki autour ya mabulu ya mbisi, ainsi de suite et tout ça. Bon, allez, lobi lobi kuna toyoki bango baleki na site na biso. Biso tolingi tokangola mboka. Allez, babandi koutiliser instrument ya mosala na biso. Secrétaire général ayebi makambo oyo te. Ngai secrétaire exécutif national chargé ya organisation, ça veut dire que en principe ngai nde moto ebongaki na organiser likambo wana. Chargé ya mobilisation, ça veut dire qu'en principe na propagande, ngai nde nakwaki komettre tout ça en musique. Nayebi likambo yango te. Me bato oyo banani? Okotuna ye te, eze bato ngai nazwi contact na bango. Yo ozwi contact na bango te boni? Biso toyebi lokola président okoki kozwa contact na bato, mais pour que osigne quoi que ce soit, il faut que bato oyo bazali na yo na comité bayeba ce que ça veut dire. Mais bayebi yango te. Yo okende kokamata contact na bato oyo ezali koengage biso quelque part, parce que ntango bato baza koutiliser bamoyen na biso, ntango ngai nazoloba awa, naza koengage yo te. Mingi mpenza te. Ata mingi mpenza te, mais nakoki makambo nazoloba awa, yo opesi nga nzela naloba yango te. Napesi yo Voilà. maloba. Soki yo opesi nga nzela naloba yango te. Nakoluka napesa maloba mpe na papa Ngbanda mpo nayoka mpe litoi ngambo Exactement, epai mais na ye. bien sûr. Donc ntango yo opesi nga maloba naloba, elingi koloba ke yo ndimi, si ondimi ete nga naloba na nzela na likambo na yo. Ezali bo. Bon, awa kutu ezali une radio privée. Oyo ya biso ezali site ya une organisation qui travaille avec bastatut. Une organisation qui travaille avec bastatut elingi koloba ke président akoki kozwa un engagement, mais avant ke asala quoi que ce soit, il faut ke aintéresse bato nyonso mosusu. Bango nde bakopesa aval na bango. Le président azali porte flambeau ya décision euti na ye moko te, mais eza makambo oyo ezali concerté. Ça se passe comme ça na baorganisation politique nyonso oyo babengi démocratique. Lorsque la démocratie eza yango wana, minimum ya débat interne pour que consensus ezala dégagé, et président akokamata consensus wana nde atamboli na yango, parce que ezali décision collégiale. Très bien. Mais esalemi bongo te. Soki totuni motuna, tokoki kotuna motuna te. Yo moni, démocratie efonctionnaka ndenge wana. Lelo oyo nakanisi makambo oyo koloba, bandeko mingi basutuki kosutuka, basusu bakoki komituna okoluka babenga yo bisika mosusu mpo nini. Baninga bakendaki, bakosoli te. Yo okosoli mpo nini? Omoni, Tite na yo te boni? Naza na but moko te, mama Mimi. Ngai nalobandi koloba na yo ya liboso ete nazali moto pamba, moto ya babola. Komba na ngai ezali komba moko ezali mpo na bato. J'ai pris l'engagement depuis 2 ans ya kodiscuter na bandeko oyo toza na bango na Apareco, parce que yo osengi ngai baexemple. Na prendre décision, nalobi bandeko. À un certain moment donné, toyeba ke makambo oyo tozosala eza nde mpo na bato tozosala yango, tozosala yango mpo na biso te. Est ce que tokoki kochanger discours na biso te?